Ozalaki nango wana, nayebi te ata yo. Mon amour, naexplikaki yo même na téléphone que nakoleka na prière ya bamama. Pas jusque là. Oyebi bamateya wana, omoni bamateya wana eda biso, eda biso makasi, parce que biso bajeune fille lelo tozwi vraiment chance te lokola bamama kala. Mais ntango ekomi mo baéglise de réveil, baprière ebimi ebeye, bagroupe ya bamama, il faut koprofiter. Pour toi, surtout pour ngai. Yo, pour na yo, confiance en moi pendant bon. Esalaka bien parce que tu as Barrière bien pensée te, barrière pensée te. Bon, bref. Nde nayebisaki wana. Lobi osala erreur, mama. Olanga ba raisin ya mike boye, chérie, franchement. Lelo na oki otali bien na otata na galaxie. Nayebi te, eh. Nayebi te so nasala ndeni. Sala effort lelo olukelanga nini oyo. Banini. Biloko na ngai yo nalingaka nini. Ba mille pattes. Biso kuna oh. Nayebi soko na Colombie to banda kolia Ah, yango. boni boye kuma juda. Obongo mille pattes. Ezalaka bien, bakali yango, bationgo Ah. mama ya mungu wanga. Yo eza biloko nga nalia na Colombie. Yo Mon kokamwa Dieu, biso. ne me dis pas que nde tofanda no osi olia biloko wana, balia yango na mboka Yango nini? nalinga oyebisa yo te. Yo bosani. Mama ye. Ebongo ntango balambelaka nga chacal. Omekaka chacal te. Chaka nde nini susu? Ah, nakokaka na mboloko. Tikala yo. D'ailleurs, Machuda, s'il vous plaît, chérie, ndenge vraiment nasola mambo eza important. Quoi encore? Parce que ezomatanga mwa trop. Ouais, mon amour. Quoi, chérie? Oyebi bien que lupango déjà toteki. Oui. Toteki déjà lupango. Machuda, s'il te plaît, mbongo wana oyo otindi mpona biloko, Machuda na ngai, mbongo wana ekóma rapide, somba biloko, oyaka nango, toteka. Chérie. Tozongisa lupango, parce que lupango wana eza lupango ya famille. S'il vous plaît, oyebi badanger oyo ngai na ndimi. Attends. Vraiment nayebi te. Donc, nandimi déjà badanger moko oyo okoki koimagine te. Biloko wana ekóma na port, orécupere yango, Machuda, toteka, tozongisa lupango ya bato ya papa, lupango ya famille. T'inquiète. Machuda, danger oyo nayebi te. Chérie. Osisi. Nasisi te, parce que oyo naosupplie eza kaka ke sala vraiment effort, biloko wana otindaki ekóma rapide, orécupere yango, tozongisa lupango. Masuda na ngai, eza lupango ya famille. Bandeko na ngai soki bayoki u papa oni, nayebi te. Donc nayebi te soki vie na ngai ekozala wapi, nayebi te so baobenga nga zoba, mais non, souhaite yango te, parce que nayebi ke oza mobali mo oza mayele, nayebi ke esimba. Chéri, fais vraiment un effort, s'il vous plaît. Wana so mamutu basusu, chérie. Nayebi te makambo oyo tobanda ngo lisusu. Nayebi ke ose sacrifie, oteki parcelle na bino, nayebi yango. Et puis biloko wana, nayebisaki yo, Giornevegio aza mwana oyo nabotana mama na ye kuna na Kiba, mais ondima opesa biloko na yo mpona mwana. Déjà na miniti oyo aza na Malawi, akotaki nani, Ouagadougou, akoti na Madagascar. Sikoyo to baboye, sikoyo hier babengi nga, akota déjà Ukraine. Donc de wana miniti oyo akota Afghanistan. Ah. Déjà kokota na okoma biloko déjà bakotisa ye koma na port, chéri. Papa, Batindi déjà bakombo bango. bamboka neti bakombo mosuku to bapeke bani, nayebi ata te. Tuda si nayebi Londres, États-Unis, bapeke, bakiba, Nalobi boye. bani, bagionevegi, ata yo Mais mokolo. Giornevegio, c'est mon fils, chéri. Oyebi yango, mama na aza na Kiba, aza na Kiba. Biloko wana eza na Bagdad, biloko eza na Bagdad. Ye azokota Kiba lelo na poka. Chéri, eza mbongo ebele toteki lupango, osala buzoba te. Yango mpe baproblème sérieux. Edenga, chéri. Azokota Kiba lobi, akozala na Roumanie. Biloko eza na Bagdad. Hey! Ape tozwi biloko, bakotisa masuwa, chéri. Bagdad yango ezala wapi? Bagdad, oyebi yango te? Machuda. Mboka Sadam Hussein, Bagdad, Irak. Eza noka mosika kuna, chéri, nga T'inquiète, je t'assure, sois calme. Bamboka na otangelo ezali nzela oyo nayebaki mwana na akokotela kuna, presque biloko wana deja tosalama motu na mama na ye asi asombi biloko nyonso. Le petit déjà azokota Kiba, eza bamboka okokama makombo ya mboka te, chéri. Mama na ye aza na Roumanie, mais nalobi bamboka ozokama, natanga bakombo ni, chéri. Machuda, naobanga parce que bakombo ya mboka no eza kaka compliqué, bakiba, bapeke, bamalawi, mwana kuna gorne, soki Giornevegi, chuda se nazobanga. C'est Giornevegio. Yoka nano giu lisusu. Attends, c'est Giornevegio? Oui, c'est Giornevegio. Attends, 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 attends. C'est Giornevegio. Yo, finis pas. Oh, Choubi. Comme ok, Bibi. Ah, ouais. Oh, mais attends. Eh, Choubi, comme ok, Bibi. Ah. Mais vers Bibi, Bibi. Ah. Comme ok, Bibi. Ah, comme ok, Bibi. Ah. Comme ok. Mais, yo, yo, finis pas. Comme qui bibi ah. Machuda, Machuda. Oh munoko nini lisusu oyo? En peine tozoloba oyoki mwana Guirone Vigo abengi biloko déjà balobi et ça va déjà. Sois tranquille. Bon, Nzambe asimba motema na ngai, s'il vous plaît. Nzambe asimba motema na ngai, biloko wana ekoma toteka nazongisa kaka lupango mpo susi na okondima te makambo okomona biloko wana okokamwa. Et puis nabosanaki nani moto alionaki nango salelanga bouillon ya lion. Eh! Ah, boni boye, Ozali koma kolia tika. te. Nayebi soki eza ba biloko nga aleki eza biloko ya rare. Biloko yango okotana na ngo na nzela nini? Oh, fongola kolia ngo na moto ya lion. Fongola ngo. En fait, chérie, je te comprends pas. Nazo comprendre yo te. Disons, ce dernier temps, nalembi kolia bouillon. Nalembi vraiment na ba prière na yo. Tu vois, naza na posa pe que non, tu vois, naza na posa nalia pe lituma. Hein, olambela nga yango kala chérie. Hein, banda tobalana vraiment. Tu vois, banda Tu vois, naza na posa pe nalia lituma. Hein, banda tobalana olambela nga yango kala. Chérie. Ay. Chérie. Non, olambela. Nga aza pona yo te. Est-ce que tu te rends compte que non, depuis, depuis, esali mwa ba temps, nalembi bouillon na loso. Olambaka lisusu te. Eza kaka ba retraite na yo. Aujourd'hui on a prière, lobi kuna toza intercession. Est-ce que azo comprendre te? Yo eza kaka lelo prière, lobi kuna intercession, prière ya ba maman. Chérie, mon amour, s'il te plaît. Hein? Naza pe na posa que non olambela nga pe cuisine lokola mwasi alambelaka mobali na ye. Hein? C'est ce que je veux. Chérie, oyeba sans Nzambe vraiment eza pasi. Je le sais, je le sais. Sans Nzambe eza pasi. Omoni kosambela eleki nyonso. Eza pe bien nga kutu na préféré kutu ko mokolo mosusu pe nga na yo toke pe église tobandi ko prier. Ekomi. Memi mai. Pesa nini? Pesa mbongo na pesa yo. Namelaki yango te. Ah, Zela. Azopesa. Comme nous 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 tu bas Congo baza kimia 17 ans kimia Oyo be unanana yango. Agena agena kumela agena ba Congo. Ora utaki village na kabili agena. Zela yo. Omoni omoni kisasa oyo kaka kisasa yango oyo kitoko makasi memelo nyama ata makolo oyo kisasa eza pe bien tokende nga noki ba prière eh, kutu chéri naozonga sur retraite hein. Encore? Mais oui. Oh, ça va. C'est pas grave, c'est pas grave. Luka. Toye, toye, junior, toye. Toye, toye, toye. Bota mwana oyo akendaka mokili, fongola porte. Tata na ye. Tuya kunzela mai. Nalia mipanzi kanga minoko na yo. Buzoba nosalaka tika ngo na mboka oyo eza kisasa. J'avais oublié à te parler. Fallait papa ya. Tu m'as emporté vraiment par tes trucs. Hein? S'il te plaît. Seigneur! Oh, Toye! Oh, papa! Oh, papa! Ma fille, ma fille, oh, papa, papa! Nabeto ibora, nabeto ibora. ozomona ndenge no te Ça va. abongaka te nasalisi ye na boko bamemi ye na monganga na mamase Bokota te. Papa. Papa. Ma fille. Awa eza mboka te papa, s'il vous plaît. Oh, avandi mabundi boyi naye. Ma fille. Ote mwana yokelanga mokili. Mon fils, ça va? Aboya luto. Papa, Papa, prenez place. Ah, chérie. Ça, c'est Eh, Jésus. Toye mai mai mutuka beti deux semaines. Kote ya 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 kimpesi na bako mutuka kofi. Bakangi bakangi pete yo kindoki balingi babo. Ye sorcier. Bakangi ndoki te. Eh, Ni sapin ndio mtu pesa nga pasi. Est-ce que- Kasi nabaki omema Normalement, nga est-ce que- tele. Oyo, mwa musala mabundu wewe bwana. Papa, c'est ma femme, non I. Mwasi na yoye. C'est ma femme. Mwasi na yoye. Mi raison seke bemba pepe kaleta unazanga ngisasa. Famille pepe. Non. Famille Lutumba. Ah, même Mes condoléances. papa. Yo mudaki soko boye. Ça va, Akoka nga nga te. tata na ye. eh? S'il vous plaît. Oyo eleki na ye tobotana mama mosusu mama na Papa. bango akufa. Ah, Vandana. po makambo ayebi yango oyo. Prends le truc de papa, tu mets à la maison. Hein, chérie J'espère namona bakoko eh. Bokoma na kombele bana. En fait, c'est un problème de temps, papa. Bakoko Baroya. Nakengelaka kuti libanki kuti nayano awa. Tobondeli, tokangi miso tobondeli. Daniel, opesi kimia. Olongoli kaki mpesi, Yawe na ngai. otambwisi biso tokomi mpo na lokumu na Okenda ye. Mpe Nzambe, Nzambe otiki na te ozwi mwana okomisi ye motu Okenda monene. wapi? Oli otika te olongoli susi ya mama na bango akufa motu monene le opesi ye mwasi ya monene. Awinda we. Tala sentiment na ngai esika evandi. Yo oza mosongi. Oza monene. Yo oza na ofinga ndonga mabe bembelo nyama. Na ofinga ndonga mabe bembelo nyama. Okutete moto asilisa priere ne na Nzambe na kimia. Papa, Oh, au prière, Andeli, tu insultes na kati ya prière. Mwana okoma kosusanga motema auti koriske na bwake na mai ya ponkwang bangando balia ye. kasi yo mponi obota ngai. Nalingi natindiki mpo na mai ndombe bato bayokanga te papa tika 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 nalembi mwana oyo nalembi mwana Papa, oyo. nga nakanisa ye ata ochange. Mais tu n'as pas changé. Nga naza rabi. Rabi ne change pas. Biso mpe toyewa na mboka tokimi eyoma. Eh, tala nalingi na continue kono nasilisi priere te tokangi miso na continue. Yo oza nzambe oyo osungaka. Oh, papa, Natiki papa, nyonso na papa, kolia. papa, Transport na ngai ya papa. kozongela. Koli bakosalela Non, nga. non, non. Tuna Papa, bakoko na yo. tika distraction. Ah, benga Mpe okoki okota Amen. osokoli balambeli yo tellement ma femme azolamba déjà benga mwasi na yo asokola ye asokola kende asokola ye kende bakende. Asokola ngai. tina kobengano ti mwasi nanga ozogangisa nga pamba okomi wapi telema na portail nayebi soko 6 heures ozoya ero obiki madame soki voi nanga oyokaka problème telema na portail wana oza avenue osika yo moto ozolenga ndako oyo il faut na explique yo bamakambo na comprendre na avenue oyo nayebi bango déjà kotonga mpo nanga eza métier telema wana oyoka tongi otongi oyo na cour de grand nabi omoni naobengano eza service nabi ko 6 heures bato balamuka te mpona peso info avenue bokotianga ya koyoka tongi otongi cour de grand eba na kati nangi 5 heures ozoya heure so madame atindi aza molala alobi boye alobi boye omoni eti kokamwa te ke oveni na jika na nde bakoti mpe kala na yango balelaki onazaki aveni okotisi nga nayebi te tata gene na pene aza jo moko nayebi soki abandiki ndoki sika nayebi soki jo abandiki ndoki sika me ondima yango te ndenge aza awa yango na eloko ezokamwa kende ovi azotonga nazotonga te nazo explike yo réalité ya veni oyo mare wana kozomona wana mare wana aza libanki aza libanki aza libanki nde aza wana me nayebi soki eno makambo ngo na découvrir na veni oyo tjajo wana asombi kare wana omona ngo danger me ngai naokangisa na osomba kare koleka koleka kare azobeta te te bino nyonso comprendre nga te bike madame aza kolala nayebi soki oya 5 heures bana babima te tande bato babimi déjà nakoloba bamosude oh bike jo jo asukisanga motema okipaka bango te nama yesu akala napena omoi deja bonoka da kanda osali eloko moko afuna cupa te tavio ovewe nazala na karo na pekin na pekin nake autriche nasombi yango sikoyo koleka niveau mais asalaka fier ta naye bato avelo nga naye bango te naye bato ave tata jo ta wana abimi na lopango tata ntango abimi na lopango atemi wana ta obinaka kaka na colombie jo moko kaka lokola oyo tala otala biso tala bref mare na ye biso basala malio wana biso basala baplateau tuna ye so yango ozala mipanzi ya léopard basala ezala te ça va. Ah, otuni nga nani ah? Soki oteki lopango lingwala. Et puis Choco, Choco a manqué nga pona pona soki soit disant soki machu soki machuda soki machuda. Atekeli lopango wana. Soki oteki lopango pona mobali. Merci. Et puis, Mobali yango machuda aza musulman. Elle est en train de me parler comme si nga naza leki na ye. Donc ateki lopango pona mobali. Après otraitele nga mwasi lokola soki soki aza je ne sais pas papa papa Papa, avec tout le respect que je te dois, silisa na makambo ya mwana Junior. Junior, si je comprends bien, je crois teki lupango mpo na mobali Machuda. Merci. Ndimela nga. Ndimela nga. Nandimela yo nga nde nayebisi yo. Ya solo. Nakobima na gauche. Tokoyebana. Ateki lupango mpo na Tokoyebana te. Oyebana na ye na mobali na ye. Bobombeli nga keno, je crois teki lupango mpo na mobali. Lobaka pauvre lumingu. Akufa te. Soki limingu aza soki aza koteka lopango mpona omoni ndenge ozolela te. Elakisi que non, tu dois arrêter de traiter ma femme comme ça. Ok papa? Lela lela masumu na yo ya mwana na yo. Ya mwana na yo ndenge ateki lopango. Lokola bolingi boboma nga koto oyo mwasi kisita koto oyo ateki lopango mpona mobali. Mobali yango mpe nayebi te soki aza kisita. Est-ce que abota? Fallait okende otuna ye. Okepa na yo otuni ye. Chérie. Bana na ngai, ngai suku ngai navandisi bino awa boyali bano ngai na busi boyeli bana mibali ngai papa ya bino ndenge boyeli komona ngai je mets toi à genoux ici dans le, de la kiti là ngai natangi mingi nalingi mpe bino mpe buyela mpe lokola ngai yaya na bino ye ben aki na ndako ya libala elongoli nga soni na kati ya culture ndenge yo ozokontinue université papa yango wana ozokontinue université yango wana ndenge olobi ntango yango ntina suka oza na bandeko Yvette Maseo akosoutenir yo kotanga kelasi na yo tie na soka nga tatu natanga mingi licencie na boulangerie bakolanga na kola sapin bobaka licencie na boulangerie oyo alingi diamba na gene moko mosusu namoni ye awa na nsima azokanga diamba azokutya moko mosusu lolemo wana ekokata na yo nikutyaka boye lokola mike nazokuteya yo tolanda exemple na ye ye azolongolaka soni tata nakotaki ya na, na carrière eh. nabeli cirrhose de frère mpo na makambo ya bacarrière wana mosala carrière eza mosala nabela numéro d'internet eza mosala numéro d'internet nayebi ete te baprese ederasenga libumu eza mosala yo te yo kotanga fozonga na kelasi ngai nakoti yo meteri na meteri kuna osala soki balobaka métier to bameteri kima mpo na nini po okokani makambo te ale olingi kaka bacarrière banini bacarrière wana eyeli mosali te kotanga ta mécanique mécanique nde okokoka ben nini kwa ben nene betio eza nini yango nani amenase nani alingaka boye te nani ser na amenase alingaka boye te msuza bana kalse oyo tema bala ayokisa bango alungula nga soni ale bango ale mtema mabe nayebi bato ya kalse oyo bandumba Papa quartier te. Bango eza nini? Papa, nasala nini na mokili ngai Benedicte nasala nini? Olongola nga soni ngai tata na yo. Papa. Mwana ngai. Mwana ngai libala papa boliango te. Tudiaki na bandeko na ngai yonso tudiaki. Mobali na ngai apesa nyonso. Atika na niongo te mwana ngai. Sikoyo nini yango na ngai mama boyebisa ngai nini yango na ngai. Nini lisusu mwana ngai? Nini yango ozo kolela boye? Opesa ngai mpe mawa. Bango nakoka boye te. Nakoka yango te papa ngai nasala nini papa mobali na nga bala nga apesa nyonso oyo bosenga eh. babokilo na nga depaya tozalaka bien papa komi na ngonga moko boye babokilo na nga botola nga comprehension abandi kofinga nga papa mpona nini ngai nabotaka te mokolo nini yango nakopesa bango mwana tina niveau kozwa biloko na nga olia papa bokilo azolinga olia yango te aboki ngai na biloko na ye na nzoto nasali nini papa tela nivo abokela biloko olia elongi. Nyonso ngo nga Benedicte nasali te. Mobali yango apesa nyonso. Nalobi tata ser bene. Bien donc na bof pas permettre eloko wana. Mwana bala bato aloba nini? Zaka kimia solution mo solution ezwama kaka aka tosali ba prière mpa na na fie nzambe osala na na fie erataka te. Nabengi nene fie na telefone papa se ateyi nga bibene patiente libala ezala bomela souffrir. Tika kolela tika nalobi biso toyebi bana ya nzambe oyo prophétesse nane fille oyo etere biso ntango nyonso mama okobota yoki nzambe nde moto apesaka mabota nakoti baretraite heure nyonso kangama kaka na nzambe ikapiko nzambe akosala nalobi moi tata wana ayebi ngai te ngai nakolakisa ye ke ngai nali tata okapi eli tata moko ya zoba yebi ngai te ngai ali mosaka te moto alaki mai ndombe ndeko ekata nikoma tukeapesa ye moko te mwana moko akisengi ngai tuke na ndako akusanti ngai tala Mbote papa. Mbote boni yo. Eh, mele. Ozoluka moto awa? Ngai nini nakotuna yo mpo otelemi liboso ya porte nayebi te oyebi mwana mosala. Oza nzunzu eh? Donc okoti kaka na lipango mwana na ngai yo tuna ngai. Papa. Eh, mpo nini bakilo kozala na nzunzu boye? Papa yoka ngai nani. Ngai ntango nayaka namoni yango te. Namoni elongi ya sika. Nabi ah, seke mwana ngai akamati mwana mosala. Si je comprends bien, yo nde papa na Benedicte. Oui, c'est le moi. On a nazo yoka nde papa na Benedicte oyo ya sorcier yo. Papa Kapi Kanta ni boma. Nani Ça tombe bien, na bandaki pe koluka yo. Ngai ezali sorcier. Omoni yo lelo. Leti yo les paroles. Obetami lokola nyama. Yo obetami lokola nyama. Yo bandaki koluka yo oza tata zoba. Yo nde tata zoba. Ah, yo nde tata junior. Ah, oyo ewuti mboka wana ya ndoki. Kimpesi. Ah, bato ya kimpesi. Na ye inikima mpo na mwana na yo. Oboti mwana ozo edike mwana te mwana ye libala kaka ngolaka ngolaka azolia munene kaka munene ni mwana ni mwana ni mwana papa moni yo elongi ya basorcier moni yo oyeli tata moko ya mabe mpe oyeli sorcier mpe lisusu oyeli ndoki ntango yo oye omoni ke likambo eyeli fo koluka ngai tosolola e mosusu problème ekozala mpe epai ya mwana na yo ozwi courageuse obwakela mwana na ngai biloko omoni mpe napesa okanda tufe mama no nasimbi tala oyo okosala ngai nini yo okosala ngai nini azofinga ngai yo mpe papa nabandaki koluko oyo okufi soki oyokaka sango mutu apesa dingo biloko na matete ngai moto abanda bakamba mitiopo fonfo eza te naleli nde nakolelisa eloko palala palala na bomi mutu elingo asala yo oyebi yango oyo eloko te oyo tala eloko nabomeli ko mutu na bakongo eloko nabomeli mutu yango oyo moni ngai tala ngai moni ngai ngai lese tala oyo tala ngai ye oyo tala nayaki chante pa mwana mais te ndenge nakoti prison te ndenge nakoti prison nakoti prison sango kenda yo kosala ngai eloko te tala azokolela tala simbi yo te bandi kolela banda papa na ngai na mama na ngai nakufa nakoma na esprit koboma mutu na esprit koboma mutu tala yo sikoyo ozosema olingi sikoyo omona preuve olingi sikoyo omona preuve omona preuve papa nabomi yo lelo jour nini lelo dimanche dimanche obiki plus nabundaka dimanche te plus aza moto ya katolike aza moto ya mama marie nakoki kobungisaki ondimi na ngai te mpo na bitumba saprete lobi lendi saprete lobi lendi saprete lobi lendi nabeta lasi makasi eloko nazoboya kosimba mama mama ebembe ya mama na mpo napesa okana papa naye kokabula ozofinga nga lisusu te nafingo te nga nkoba te mini bitumba bato mikolo bekoswana na nzela nayosuki lokola sirene obangisanga mama tino olati mwindu mwindu boye na sine ebembe donc oye bosala complice olengisa oyo okunda matanga oyo okunda matanga moni oyo bokilo na nga tokobebana te yo yo okunda matanga. Olingi tosangela sikoyo ndenge oza boye, tosangeli yo omona makambo. Okabula biso mpo na nini? Toza babokilo, tolingi tobunda. Okabula biso mpo na nini? Okabula biso mpo na nini? Okabula biso mpo na nini? Aza lokola libaya nyama plein, ozoyeba na kuta ata sensi te. Fwenge ezalaka wapi? Mokongo ezalaka wapi? Ane nyonso esangana. Ndenge eyeli atie plainte lokola satane. Ye atie place lokola satana bota ya yo mwana azobota te atie place lokola satana bota yo mwana azobota te yoka soni papa yoka omoni babilongi lokola biloko kapi boye mokolo kaka kokosela libomo lekani pembeni ya kwado na butu ba bakokanisa chambre yero okoti pine okokota pine oza na elongi moko boye soki okende eglise ya milimo atoyi na ide malamu ya kosoutenir nde kaka mama mbikolo azobima kaka boye atoza ndoki te fo bakango sorcier pupola Pupola, opupoli. Eh. Tia mabele na pupola. Na demonte sikoyo. Nga nakobanga yo. Nga nakobanga libunu na yo. Nakangi yango na memi epai. Eh, moni ulemba. Oza makasi te. Amipesaka na bolingo boye te. Donc boza bana moko bolingi amour. Otika lupangu sanga tata na yeba mpo na mobali adedone biloko. Omoni eloko nayaki boye, naye na maîtrise plus eh, bolobi na ngai biloko ekomi. Soki ekomaki na port te ma nzunga ponde tongi tosokola yango topakoli baloso na elongi. Papa. Ya journaliste soki oexplikaki eleni papa. En fait, nga na linga na yaka te. Mpe na kamwe. Eza pona bénéfice toseki toteki lupangu moko papa na ye. Mais so biloko wana ye papa tokosomba ata 4 mapangu. Eza kaka eza kaka nde tosomba biloko osombi biloko ozwa bénéfice Kasi non eloko papa. ekelisi nga motema yango wana. Kasi na place lupango efanda lupango mpe nde ekota mai ya junior yo oyebi ti. Lipango soki tosomba tosomba na kaluka mpo na kobatela mbongo. Faut tomikitisa. En fait, mambo nalinga na ya awa te. Papa yo nde opusi nga na ya awa. Ah, zala na kimia. Alors, ouais, Yo makambo moto monene mwasi naza nango abotaka te bazokipe te likambo monene nde olobe. C'est que moi je demande où est la personne en question oyo aye soki na soi-disant biloko wapi? Mobali aza wapi? Papa, c'est que moi je demande soi-disant mobali na ye yango oyo abengisi biso ke biloko ezoya. Mobali yango wana soi-disant. Ah, esili, esili. Olingo benda deba. Bolingo yo solo solo poani. Mais papa, yo kanga munoko oza na ni moni a te. Et puis aussi parler. Olazanga rouge à lèvres, olazanga matama, olazanga libumu. Excusez nga papa. Papa, faut naza pe na parole pa. Parole nini okozwa eza lipango ni koko na bino ni ya mama na bino tala kindoki. Papa aza ja na famille oyo. Non, au brigade. Tango babanda yo finga nga, elle était là. Koro te bondi. Koro te bondi. Ina mungari ya nani na famille na mungari ya nani? Ina mungari ya nani? Ina musemaka dogodogo lupango wasema le yo mwana watoto mnambaria keshe tokomela baswahili apatire mzuri. Nga soki mutu apesi nga kanda esprit kiboma ngo eza eyaka eyaka na kiswahili. Est-ce que Soki ozoyeba mutu apesi nga kanda esprit kiboma ngo eyaka. Ozoyeba makambo ozoloba. Apatia soko soko basema soko basema. Ina mungari ya Chérie, y a-t-il un problème? C'est quoi nazoka voix likolo? Hein? Oyebisi nga papa koya. Mais okomi ya koswana bébé. Papa ye wana papa azala na ye yo. Bokilo. Papa ya komi bébé na yo. Mais oui boyebaka tendance te. Yo na Dubaï ovanda te ya tala. Merci beaucoup papa. En tout cas, bolimbisi ya. En tout cas. Ela. Eh. Bolimbisi en tout cas, nga oyo naza mingi mingi bo naza koko ya ba chef coutumier oza masuba dragon. Bolimbisi chérie. Tu ne me présentes moi pas. Présenter ngai. Papa ye kuna Choco oyo junior oyo mwasi ya junior abotaka te oyo mwana bango soki ya kizengi bolole zoba oyo mpe bokilo na biso oyo mpe bokilo na biso ye moko na présente bato to. Bon, papa, merci quand même, les ambiances. Bon, papa, merci de comprendre l'ambiance. J'espère que maman ayebisaki ngai, ma femme Choco que j'aime tant. Papa olimbisa ngai, famille fana moni yo. Naza vraiment na esengo. Ayebisaki ngai mpe oyaki na beau-frère na nga moko. Nayebi te namoni ye te. Yo bosana ye. Yo loba no kaka. Ah, merci beaucoup. Bon, papa, na mokuse déjà puisque en tout cas bolimbisi déjà bazolambela biso. Chérie, oseri bato ya omela te? Natindi déjà. Bayela nga Pepsi, hein. Soki Pepsi te bayeli nga balukela nga Mirinda. Soki ozwi eloko lukela ngai Pepsi ou Mirinda, ata Mimi orange oyeli nga. Oya pe na gwa papa. Pepsi ate Mirinda, ata Mimi orange pona naza na choix te, Papa, na mela. akozwa na mboka ba we. Plus eza ba biloko ya kala esi eleka nga kuna natika yango te bon. Yo ozosenga Pepsi te Mirinda ya ya, ya mutu te ya, ya nini ya, ya copain te. Papa, merci beaucoup. Papa Bokilo, na remercie nanu mwasi na nga na misu na yo papa. Eloko ya suka oyo tozalaki nango na derangement na ndako, tobandaki kobanga ezalaki vente ya parcelle na yo ya Lingwala. Yango esalaki kobanga makasi na couple na nga na mwasi na nga, e creaki ba problème. Donc eloko ya pasi ezalaki na yango amorce, amorce. Ah, donc Te yo ramorce soutenga kaka. Action. Basali yango réunion na mboka batinda kake ngam na maîtrise ba, ba, ba. Bon, papa, ça va. Papa, nde naza awa merci beaucoup. Biloko oyo mutu falaki akotisa yango place ekoti oyo totekeli lupango eza mwana oyo nabota na Roumanie Giornevegiu kombo na ye Giornevegiu nabota ye na mama naza roumanienne mais akomelaki Afghanistan akoti Ukraine aye kogumba yango Kiba ale akoti Bagdad nde place oyo biloko ezalaki. En tout cas yango nalobaki dejà biloko eza na Matadi na port ezalaki na Boma eye na Matadi dejà. Wow, voilà. C'est une fête. Donc mutu ayela ngo Giorne Giorne Vegiu nde mutu akotisaki yango. Baye na Giorne, baye na Nyono. Na Giorne. Bakoko na nga. Donc papa eza fête après awa tozokende quelque part pona eza soirée dansante. Donc bino bokozonga boza basi ya kizenga oyo ezali biloko nga namelaka mingi biloko oyo nayekola yango na dragon na Malawi eza masuba dragon papa bolimbisi. Mais bokilo banda kosomba moto te ah papa loin de là loin de là papa. Bon, papa en tout cas nde naza na émotionné mwasi na nga même ayebi même pas biloko oyo ekomi na port en tout cas eza fête oyo ekosa même pas. Tu nous prends le temps, tu peux dire ça. Merci, merci mon beau-frère. Donc bref, pour na marteler ba monanga, donc papa, nasali surprise monene oyo bokotikala koyoka te na ba famille ya Afrique. Papa, biloko ekomi, papa nasali yo surprise ya makasi, oza papa. Papa na nga aza na Lubumbashi, kutu fallait nabenga ye ndenge oza awa, po nayebisaki ye bokilo na nga akomi, ayebisaki ngai considère-le comme ton papa. Donc je dois l'appeler, ye oyo dejà azobenga kutu. Allo colonel Sisi. Accent papa. Eh. Oui, miko na papa Bokilo apa papa. Na madame hein. Bon, tout presque toute la famille hein. Niko passer papa Bokilo. Mais si Dieu kama asema Swahili hein. Bon, il essaye hein. Bon, accent papa. Niko na ko passer à niko kusema kiluka kulamukie tout papa. Pour 2 secondes. Merci papa. Papa. Hapana Bokilo watoto. Eh, unamwangalia papa wachoko wasema inamvananga bakeshe machuda watoto gizenge wasema suka ba inamwangalia nani mfie hapana ba ye inamvananga mpatia apotu wasema artiste mzuri Ii, watoto niki kwa papa baza jeune Accent papa, ah, akurapele papa accent papa. Mama nana efie mu Londres anakulamukia kwa lakini. Eh, accent. Papa, alobi Bon, mama. Alobi na benga mama, mama za na Mbujimayi. Eh? Mama za za muluba. Mama za. Menga bana yebi chiluba. Eyo. Mwanyi. Kachi ni chini bantu hapa simama. Njini nenda nuko injira mama. Ni ni chini ni, ni tatu wa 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 wa, wa mukajwanyi. Mukajwanyi shoko. Tuja to injira mwanyi. I ambila ka ka, ka petit nani nani eh, Freddy eh? Ni nzika ko kuma ka makola kachi injira. Ndikupesha nani tatu wa mukaji wanyi injila mamu wanyi eh alisha kenda weba to injila eh ta kwa, kwa tatu wa tatu wa mukaji wanyi Ye akwata eh ndikupesha eh, tatu wa mukaji wanyi tatu wa mamu wanyi eh kwata kwate Eye wa mami wani. Eh tumbele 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 walibinja. Eyo wa ile mungali uyela ngambwa uyela ngambwa. Papa. Eh muchina mbuti chibera bera. Eh, twasagila mamu wanyi twasagila Chibera bera. Twasagila mamu. Bon papa. Alhamdulillah binja. J'espère que la paix sur respect pour la papa na maman nanga. Biloko il fallait na pesa déjà biloko ye. Chérie, comment on m'a bêté? Tout bon na papa. Ma bébé, je sais que pour toi c'est une surprise. Bon papa, yo eza surprise yango. Ngai na préféré na biloko ekomi na tieli yo train. Pour biloko ekomi train eza na tieli yo papa train. Hein? Tieli yo train. À part train na tieli yo corbillard, eza biloko oyo esalama te. Nasali mpona valeur ya mwasi na nga. Na tieli yo train normal na lelo ndenge oteki village atia dank. Dank mpe eza. Nakotiela yo dank. Po ba char de combat mpe eyaki mpona beau frère. Lokola nayeba na basoda, nakopesa ye charge ya ba char de combat. Papa natie mpe ba hélicoptère mibale. Papa bolimbisi eh. Osilisi nga petit tout. Ndenge balobaka bayibi nga bomwana, yo sikoyo oyibi nga sentiment. Papa. Olingi osala armée na famille oyo tosala biso nini? Donc mutu lokola ngai boye nakomi près kokufa otieli ngai train. Donc yo osombi train oza ni moto ya gouvernement ni lenge matata mpono eh, ni ndeko kimbuta oye na pe osuka wana te oye na corbillard olingi oboma nani na famille? Te papa, pardon. Eza koboma te. Soki otie na kunde bembe, soki otie na kunde bembe eza na mai. Eh! Na mai. Nalobi boye papa, ozokama pourquoi? Po eza na de hélicoptère. Ba mirage eza misato. Sikoyo rodage ya hélico eza propre parce que il faut tout ça. ba mirage po guerre obundala nani? Te eza biloko ya commercial papa. Eza kokamwa te. Ba mirage tozobanga nde sikoyo rodage nango mpona esenga tolata ba parachute. Eh! Soki eyindi babwaki yo kaka mbala moko ba mai eza bwaki yo kaka mbala moko papa. Yo ozomona nga lokola tata moko azoba tina ye tovanda boye tosolola. Donc tozoya na ba char de combat po boma nani? Eza biloko tokosala nango commerce. Papa, Hervé Rolex alobelaki nga likambo oyo. Mais chérie, attends, attends. Hervé Rolex, nalobi na yo Hervé Rolex. Oyebi yango nalobi. Garçon nabi Hervé Rolex Champions League de mufiniku ya New York. Ya New York. Alobi na ngai ke non eza idée ya bien. Ayebisaki nga Machuda aza mutu pasi Hervé Rolex na nga alobaki. Bokilo na manque yo. Tika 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 mwande na manque ye. Nayebisa ye nga verite. Mama nene fille alingaka buzoba te. Akebisaki Eza biloko euti Bagdad. Eza Bagdad. Oza moyibi, oza moyibi. En plus ba mboka mosusu ozotanga okoma te oyebi yango te. Olie ovanda oluka ozwa ta ndenge nini okosilisa kibeka ale. Yo. Ozosala nanga. Ozosala nanga na mboka lupango. Te na mbongo lupango, na mbongo lupango tosombi. Papa. Na mbongo lupango tosombi. Papa. Yamba pe liboko eza. Allo, eh, vraiment, eh, de quoi drapeau de mais yo oloba soki obengana ya mona voix na vraiment tu as compris genre ya mobali oza o mwasi leki na zipo na mbato boni bavanti omoni genre ya mobali oyo shoko aza na ye Pe tala tala kaye azo komela te na niko loka mabe na niko loka mabe bitumba ebimi wa vraiment oh ndoki te junior tozo kende kasho Quand même, tu as compris. Tu as compris aujourd'hui. Ya mobali. China pondu, China pondu, China pondu, China pondu. Oyo eza betise. China pondu. Belgique bana Paris ba mboka mobimba oyo balandaka biso napesi bino bambote ebele mbote na ngai na mama eh, Elise fille eh, ndeko na ngai Gypsy Maboso bandeko na ngai mama ya, ya Anne Marie eh, Pege napesi yo mbote mwasi ya mondele eh, kala mingi te bozozwa filme na biso ya sika ya role te donc bokosepela donc bokota kota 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 na site na biso ya planète nana et fille bodécouvrir makambo ya kitoko eza na kati donc makambo ya bien makambo ya propre makambo ya kitoko donc bosepela fort camarade na ngai euh, Nancy Koufle na mikili la chinoise fokota masolo oyo napesi su mbote na euh, Joël Koufle na mikili donc bokotakota masolo bokotakota na site oyo donc masite oyo makambo ya bien ezali bokotakota bodecouvrir makambo ya bien bosepela na yango joel kufle mwana moke na bambongo na ye eh, donc eh, napesi yo mbote esika ozali epuis mbote na père spirituel na ngai eh, paster mitera bofamba oyo akadra nga alakisa nga nzela ya nzambe sofia koke mopanzi te kota na nzela ya nzambe donc ndenge moko nde mama na nalobelaka ngai nde mpe alobelaka ngai ba gros bisous na famille.